Isco na kati ya lupango lisusu to bandisco kotala lupango na biso bien wana to te ko lakisa nzela kolongwa kitambo magasin ti kokoma na lupango combien de minutes donc ça fait au moins 10 minutes kolongwa kitambo magasin ti kokoma awa donc kolongwa la ville la commune de la Gombe ti kokoma awa c'est dans les 15 à 20 minutes donc wana awa to ye kotala parcelle oyo tala muninga ndinga tongi donc ils sont touristique où ils ont la dimension il y a 9 mètres sur 27 donc selon ma coquine au qu'on peut pousser na type mbena mai sur 30 sur 33 sur 35 ils ont rendu yo au CP là ko poussana et puis selon ma coquine yo donc voilà oignon ils ont fleuve espace il y a mai donc voilà donc awa ils ont le pied dans l'eau makolo na mai ils ont le pan moko ils ont bien ils ont 270 mètres carrés soit 9 mètres x 30 9 x 30 ti na fleuve donc oyo baché n'a pris à $125 000 légèrement négociable donc dernièrement to chaki yango ezala ki na prix moko ya mwa likolo et ces derniers temps prix na yango ekiti donc toza na décembre tozo solder mapango mususu oyo et chamaki avant quelques mois donc toujours soldé yango lupango oyo et qui tina $125 000 légèrement négociable donc pour na ba o balinga ko so lupango pembeni ya fleuve aux ananda ko ta la mai zo mpepa fleuve voilà occasion yango ya ko saisir c'est à $125 000 légèrement négociable et wana to mata mwa mukie donc fondation Otozomona Oyo ezalaki na projet moko ngaki salama awa mais l'homme propose Dieu dispose le pan ezote kama na fondation na et puis ndako Otozomona. L'agence congolaise de prestations et services SARL, la solution rapide pour toute activité